Bien-aimés dans le Seigneur, la petite bote na kombo na Yesu Masia, Nzambe na biso, oya lingi biso, panda kolinga biso, kala, elope, akolinga biso, seko na seko. Mokola lelo, tokosolela na oyo etali ba malédiction. Enseignement oyo, ndenge na yebisi bino bandeko na ngai, comparativement na oyo napesaki liboso mpo na libota, thématique oyo ezali inspiré à la demande ya ndeko moko mpe ya mwasi oyo abengaki ngai koyebisa ngai makambo oyo aza kokutana na yango, makambo eutaki na kati ya libota, aza kosouffrir présentement. Nde atuni ngai alobi mosala Nzambe naza na posa Nzambe alongola malédiction eza likolo na ngai. Ayebisaki ye nalobi mama Nzambe akosunga tokomonana na koleka ntango mosusu kobondela mpo na yo, mais olanda ngai dimanche na kolobela likambo etali ba malédiction. Nzambe natiki bandeko nyonso oyo baza kolanda liteya oyo kati na maboko na yo. Yo lobi ete le malheur atteint souvent les justes, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Bandeko na ngai nyonso oyo bazali kosentir menace na bomoi na bango par toute forme de malédiction, Nzambe batomboli miso na bango bobele epai na yo, oyo bayebi ete lobiko ekouta epai na yo. Mon peuple périt par manque de connaissance yo lobaki, yango wana Nzambe en tant que moumbu na yo, évangéliste na yo Nzambe, mission na ngai ezali na ramener bato dans la foi. Yango mateya oyo otina mayele na ngai nakoka kokabola na bandeko yawe, losambo na ngai ezali ete ekita na kati na mitema na bango mpe ebota mbuma, miso na bango mpe motema na bango efungwama po ete bazwa nzela ya lobiko na oyo nyonso ezali kotungisa bango. Nabondeli na kombo na Yesu Masia, amen. Bien-aimé, nous allons parler de malédiction générationnelle. Elingi koloba nini? Uta malédiction ekota na mokili ti na moi na lelo. Quelles sont les malédictions que nous avons rencontrées, que l'homme a rencontrées durant toute sa vie? Malédiction à liboso oyo nalingi nalobela euta na Nzambe ye moko. La première malédiction depuis la création, Nzambe muta proclamaki yango. Lorsque na jardin d'Éden, Adam na Ève bazangaki botosi pe basalaki makambo oyo Nzambe alingaki basala te. Nzambe atunaki na mwasi, mpo nini osali boye? Okotanga ngo na Genèse, mwasi alobi Satana moto akosi ngai. Atuni na Adam alobi mwasi oyo opesa ngai moto akosi ngai. Nzambe apronosaki ba malédiction likolo ya nyoka, malédiction likolo ya mwasi, malédiction pe likolo ya mobali Adam. Alobaki na nyoka okozala nyama oyo bato nyonso ya mokili bakoyina, postérité ya mwasi ekoekrase yo. Ntango yango na Genèse tokomona alobaki na mwasi, tu enfanteras dans la douleur, tes désirs seront portés sur ton mari. Alors qu'il peut la mobali, tu vivras à la sueur de ton front. Malédiction et lui kolobani, Nzambe a rejeté qui bango. Mais pour la kolongwa na kati ya malédiction wana ya rejet en Nzambe, lobiko na biso ye kozwama tango Nzambe atindaki mwana na ye alikinda Yesu Masia oyo andimaki te asala ye sacrifice na ekulusu po ete biso tozwa lobiko. Le Seigneur nous a racheté de cette malédiction. Yango Bible lobi na biso, il n'y a plus de condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Deuxième type de malédiction, ezali la malédiction liée à la loi. Ce qui totali source de malédiction peut être liée à la loi, dans Deutéronome chapitre 28 à partir du verset 15. Nyonso wana euti bobele na désobéissance. Nzambe alobi, si tu désobéis, si tu n'observes pas,
si tu ne mets pas en pratique mes lois et mes commandements, voici les malédictions, toutes les malédictions qui vont retomber sur toi. Nikoloba, na cas ya désobéissance, il y a manque d'observance et l'obanzambe, il y a manque de mise en pratique et l'obanzambe, ma malédiction est connue. Peu ma malédiction est landaki, zamba la kisaki. Alobi, okozala maudit na ville, okozala maudit na campagne. Zamba la kisi ba malédiction nyonso. Oye koyi kolanda biso, landami na biloba na ye. Pe remède nango, ce qu'on poussani kaka na Deutéronome mona, balobi c'est l'obéissance, l'observance de la parole de Dieu, la mise en pratique de la parole de Dieu. Yangonde et qu'on racheter bateau, pour racheter bicolo, na ba malédiction nyonso. Singélité, ceux qui par exemple biso na Congo, tous a conscient que malédiction nous zolanda biso parce que nous a kotambola na kozanga, koto sepa nzambe, na kozanga kobatela iloba nzambe pe kotia mona misala na biso, singélité bongola mitema. Poete nzambe azongisela biso mapamboli oyo abongisa. Malédiction ya misato eza kouta wapi? Eza kouta na culte ya baidole. Nzambe alobaki okoadore nzambe mosusu te, kobele ngai nzambe na yo. Me ntango libota bana nzambe elongwe na nzela ya nzambe ekomi kokende na banzela ya mabe, nde esika wana mpe bamalédiction ebele eyaki kokota. Malédiction est liée na banzambe ya binzambe oyo tobengi soloka to ya satana, bino moko boyebi ekoma très fort, ekomi organisé à travers la société secrète oyo naboyi kotanga kombo mpona pesa bango publicité te. Malédiction ya baculte ya baidole ezali kobongwama surtout biso na kati na Afrique dans la sorcellerie, bondoki. Motoboyi nzambe oponi na yo baidole, oponi na yo ka ya satana, ozwi bondoki. Me yebaka soki oboyi nzambe oke na ka wana, moto wana akoti na kati ya motema na yo, nzambe alobi na Jean 10:10, le voleur ne vient que pour voler, pour égorger, pour détruire. Okomi source ya malédiction, okomi koluka ko détruire vie ya bato, okomi koluka ko égorger bato, okomi koluka ko voler la bénédiction. Wana troisième source ya bénédiction, troisième type ya bénédiction, ya malédiction pardon. O to bengi yango lié au culte des idoles, ya misato yango. Ya mine etali penza biso moko bato. La malédiction liée à l'homme et kangami na cinquième malédiction oyo ezali liée na sémence pe na ba récolte ya ba sémence na biso. La malédiction liée à l'homme, la malédiction liée à la sémence ezali koutela biso mpona ba porte oyo biso moko tozali kofungola à travers ba attitude ya mabe oyo tozali koadopte. Attitude ya kozanga kondima, ya kozala na lokolo moko kote ya nzambe, lokolo mosusu kote ya monguna, ya kolona misala ya mabe oyo ezopesa nzambe lokumu te na bomoi na biso. Biso moko toza kokoma source ya malédiction na biso. Nangaki na attirer attention bana nzambe na likambo oyo parce que bapele mingi na juif epai ya bandeko oyo nyonso baza na mikakatano ya ndenge wana, baza komona kaka malédiction ezowuta epai ya Satan. C'est souvent ce que nous croyons, et parfois c'est vrai à travers bandeko na biso oyo baponi koteka biso na mokilo ya molili. Mais avant makambo wana nyonso ekomela biso, ndenge nalobaki na ndeko wango ya mwasi sœur Andy aza na Pascal na Kingasani ya suka, abengaki nga nayebisi ye ma sœur, nzambe azoyebala ngai natuna yo otala nano bomoi na yo malamu, est-ce que yo fungola baporte te po ete opesa monguna droit ya koya kovisite vie na yo, ya kodétruire vie na yo jusqu'à ce point. Parce que na mosala oyo nzambe apesi nga nakutani na baexpérience wana na baka mibale.
nabondelaka mpo na sœur na biso moko azalaki na problème grave ya santé. Ntango nakomi epai na ye babengaki nga na telefone na 4h du matin babi na ye kobondela epai ya sœur moko aza na commune moko ya mboka na bisoka ya Kinshasa. Ntango nakomi kuna natuni nzambe nabi sœur oyo nga nayebi ye te, mais lokola telefone nanga ezaki ouvert tina 4h du matin eke babengi nga bazwi nga seke nzambe olingi kotelemisa ngai mpo na likambo oyo moko deja oso otelemaki. Nayebisa ye nini, nalobela ye nini, comment je dois me comporter liboso ya sœur wana. Nakomi wana nazwaki attitude oyo Moïse azalaka nango devant l'obstacle de la mer Rouge. Moto amemaki nga na esika wana, ntango amoni ndeko oyo tokendaki kotala ye, moto wana abandi kolela. Tobimi na ye libanda na bino, yo obengi ngai na kosambela mpo na ndeko na yo, me ozolela mpo na nini? Totya na eliki ete nzambe oyo ya biso akoki kosala eloko moko ya bikama. Ezali ngai te, me nzambe oyo tokobondela. Nzambe ayikoyebisa ngai liloba moko to mibale mpe na interpele sœur wana ndenge kaka nauti kointerpele sœur na ngai Andi. Nayebisi ye mama, nzambe azolakisa ngai ke omilingi te, oza na makambo mibale to misato ya mabe oyo osalaki yango opesi porte na monguna aya kodetruire vie na yo. Mama wana napesi ye detail ya makambo ya mabe asalaki. Alobi na ngai mosala nzambe oyo nzambe alakisi yo eza ya solo, nasala boye nasala boye nasala boye. Asengi ye afukama asenga bolimbisi na se ya motema na ye. Ngai naza na posa ya koyoka mongongo na ye te, nabiyebisa nzambe repens-toi pardon, oyebisa nzambe oyo nyonso osalaki mpe obongola motema. Ntango asilisi losambo wana na ye obondela na hôpital, nzambe akotalisa maladi oyo obelaki mpe okobika. Mama wana soki bomoni ye ndenge aza lelo bokondima te, ye oyo bazali kotanga mipanzi nzambe asali kati na ye mpo na nini? Mpo afungolaki motema, ayebisi ngai, ayebisi nzambe na ye makambo oyo ayebi asalaki ya mabe, yango azwaki lobiko. Naye kobondela susu mpo na ndeko mosusu naaki na même situation. Ndeko wana ye epa na ngai abi na ngai mosali ya nzambe, tala nakomi kolala na salon na ndako ya moninga na ngai, nazaki na ndako ya kofutela me nazokoka susu te. Nga na vi mes frères, bon olingi nasala nini? Obondela mpo na ngai nzambe arestaure ngai. Navandaki kimia pendant un certain temps, nayebisi nzambe nabi ah Seigneur, tala ndeko oyo atamboli na kati na mabe, aye koluka sikoyo secours na yo. Yo lobi ete na psaume 46, tu es notre appui, tu es notre refuge, tu es notre secours dans le temps de la détresse. Nzambe boni boni te okoka mawa mpona ndeko na ngai oyo. Bien aimé, naza na don ya prophétie te, mais mokolo wana nzambe autilisaki nga vraiment comme un prophète, arevele nga makambo nyonso ya mabe ndeko wana asalaka. Nayebisi ye ndeko, omoni est-ce que yo obali abi te? Nabi nzambe azoyebisa ngai ke alingi yo mingi, esika te apesa yo etumbu ya makasi, azali nde kotelemisa makambo ya mabe yo ozali kosala. Ntango ozalaki na ndako na yo bien aimé, nzambe alobi na ngai ndako na yo ekomaki lokola hotel, baninga na yo bakoya na basi, yo moko vi ya débauche, mais nzambe aza komona volonté na yo ya kosalela ye, mais ifale atelemisa likambo wana. Yango nzambe alobi na ngai abimisaki yo lokola ozolala na salon ya moninga na yo, makambo wana yo kosala ngo susu te. Ndeko wana andimi alobi na ngai abi en tout cas mosali na nzambe oyo oyebisi nga c'était effectivement ça ma vie. Mais ndeko wana aza na akutani na église, asali à peu près 8 ans na église, abinaka na église, ayembaka na église, mais par rapport ya vie na ye nzambe eza na kati na ye te. Alobi na ngai abi bien aimé, mbala liboso nakutana na nzambe à partir depuis nakota na église, ça fait 8 ans, mais c'est la première fois que je rencontre Jésus-Christ à travers la rencontre na ngai na yo.
nayebi est bien aimé le cas okutana na pasteur mokambi église na biso le cas okutana na ye oyebisa ye makambo oyo nyonso à côté yango na église mpo ngai nateyaka na église te ngai naza évangéliste naza gagneur d'âme pasteur à côté yango na église ngai nakolobela ye te yo moko okende koyebisa ye ate yango na église mpo tobikisa bato ebele oyo baza koya na église mais oyo baza na lokolo moko libanda lokolo mosusu na kati nayebi te oyo ngai na voyageaka mpe mingi nayebi te soki ndeko wana atikala koyebisa pasteur to atikala koyebisa te mais soki napesi bandakisa mibale wana ezali mpona koatire attention na biso lola na nzambe na likambo etali baépreuve emingimingi bamalédiction oyo tokokonaître omoi na biso ya solo tozalaka na tendance mingi ndenge nalobaki euti koleka moke awa ya kopointer toujours le doigt sur l'accusateur l'ennemi le diable mais kati na biso moko tomituna est-ce que tofungolaka baporte te baatitude na biso en tant que bana nzambe est-ce que eza kopermettre nzambe atelema mpenza po ete oyo nyonso ebengami lokola bamalédiction ekoka kozala mosika na biso wana nde mituna oyo esengeli tomituna ekozala deuxième partie ya prédication na nga ya ntongo ya lelo bien aimé tozalaki kolobela malédiction oyo yo moko ozali koinflige na bomoi na yo cela veut dire quoi c'est toi-même qui est en train de programmer on dirait osali programme mpona oyo échouer mpona oyo réussir te makambo ebele nalobi na bandeko moko nalobi bénédiction oyo babengi lipamboli soki ozali opambolama na nzambe c'est parce que d'abord tu es un enfant de Dieu. Les bénédictions ne sont pas liées à la richesse. Po bato mingi oyo baza na situation ya kozanga na mitu na bango ntango mosusu bakanisaka baza béni de Dieu te naokaka bato mpe ebele mosusu bamoni ndenge kongo ezotambola babi mboka oyo eza na lipamboli ya nzambe te richesse ekoki koaccompagner bénédiction. Tala papa na biso Abraham, c'était un homme riche et en même temps béni. Tozaki na moto mususu azaki béni, le pauvre Lazare, il était béni de Dieu mais il était pauvre. Par contre riche wana o azaki na Lazare, c'était un homme riche mais qui n'était pas béni. Tout le monde peut pauvre mususu pe azaki na béni te lokola Akan oyo ayibaki baobjet ezalaki voué na interdit totangi yango na Job na Josué chapitre 7 verset 1. Donc koprogramme baéchec koprogramme bamalédiction ntango mosusu eza kowuta kati na yo baatitude mosusu oyo toza na yango biso bana nzambe il faut tochanger yango baatitude mabe oyo ezofungola nzela na bamalédiction na bomoi na biso ya liboso eza nini kobanga. Tu es chrétien mais tu as peur comme si la foi en Jésus-Christ ne te suffit pas kotambwisa bomoi na yo ndenge esengeli kanisa batalant oyo eza kati na yo oyo nzambe atie kati na yo bien aimé ezala lokola Abraham il avait une foi aveugle envers Dieu. Zala lokola Isaac azalaka na foi moko aveugle devant Dieu. Azaki kobanga te. Isaac, lorsque Dieu lui a demandé d'aller sacrifier son propre fils, Isaac n'avait pas hésité. Zala na foi oyo koki ko déplacer ba montagne. Zala ndenge bandeko mosusu balobaka un fou de Jésus. Kobanga eloko moko te. Avec Jésus-Christ tout est possible. Mais yoza moto moko obangaka. Okobanga eza kokitisa kondima na yo pe eza kokweyisa yo na nguya ya nguna na biso Satan. Attitude mosusu ya mabe ezali le doute
oza ko douter. Après la peur, il y a les doutes. Oza mo Christ moko ozaka na doute, on dit makate. Mais preuve monsieur ko lekela o makasi. Okomi ko même ko douter est-ce que nzambe penza ko sala pona ngai. Tala ba doute ekoti na kasi na mboka oyo Congo. Maloba oya mabe ezobima na minoko na biso moko. Bien aimé tokeba ba penser na biso ekoma maloba te. Soki okanisi likambo moko ya mabe, même sur yo moko, même sur le Congo, même sur ta famille, bien aimé, zala prudent kobimisa ngo na maloba te. Po balobi la vie et la mort sont sous le pouvoir de la langue. Nayokaka bato ebele baza koloba mboko ekobonga te. Mosusu abi ah malamu kutu bateka Congo moto azwa part na ye. Naoki ndeko moko autosala video epesi nga pasi na mawa alobi il faut babengana mikolo mosusu na province na bango po bango balingi bakoma république na bango moko. Tala maloba mabe oyo ekoki koattirer malédiction sur toi, sur notre nation, sur nos familles. Ezobima à partir ya doute oyo eza na mitema na bino. Bato ebele mpona bango Congo ekobonga te. Ah, Congo ekobonga te. Même bandeko na ngai baza na diaspora mingi nabengaka bango soki bayoki basangwa mboka oyo babia bino kuna bokobonga te mponi botekaka mboka wana te. Bien aimé maloba wana boza kobimisa chaque fois wana bobimisi likolo ya ekolo me ntango mosusu bobimisa yango likolo na bino moko. Ah, ngai nakufa na ngai kaka nalembi mokili. Naokaki soeur moko abi na ngai nalembi mokili malamu kutu nakufa na ngai. Mais pourtant c'est une sœur qui est devenue enfant de Dieu. Akoma mwana nzambe. Mais na motema na ye aza toujours na doute. Aza kolute ke nzambe akoki kosalela ye boye aza na kondima te. Batiti wana tant que tu demeures dans les doutes, tant que tu demeures dans la peur, oza kofungola yo moko ba porte. Monguna komona vraiment que non, moto assez à perdre l'espoir, comme na désespoir, et l'ennemi va continuer toujours à marteler yo. L'ennemi a kokoba toujours na ko écraser yo. L'ennemi a kokoba toujours na ko détruire yo. Parce que l'espérance n'a pas de mon côté. Tu n'espères même pas en Jésus-Christ qui est ton sauveur, qui est ton maître, qui est venu pour ton salut. Espérance la Christ est à cause de la peur, à cause du doute. Et donc comme nous sommes na kati na kofungula ba malédiction na bomoi na biso ezali orgueil. Orgueil ezali loko mabe. Bien aimé, il faut te yebaka soki tosali mabe. Toyebaka toujours présenter d'excuses. Kosenga pardon. Aussi bien et pas à bateau biso to sali bango mabe, aussi bien et pas à Nzambe. Et le point est très important. Pardon, et à dire preuve il y a humilité qui est oyebi komi kiti ça. Ceux qui ont quitté ici, Nzambe on sali à kotombola yo. Mais yo li komi kiti ça te. Olingi te naza na ka frère moko aza komene vie dure na bandeko na ye, mais lelo na situation akomi na yango ekomi pasi mpo na ye. Soki azalaki na l'esprit ya discernement alingaki asosola ete efona mikitisa mpo Nzambe atombola ngai, atombola bolingo na ngai epai ya bandeko na ngai, atombola bolingo na ngai epai ya bato mosusu mpo bakoka kosalisa ngai. Mais ces frères là bayoki kutu aza komibenga un pauvre têtu, mais eza mawa pauvre têtu azalaka te. Humilité yango nde etombolaka biso. Mais yo olingi komikitisa te. Bazali ebele bato oyo bapanda na kati na orgueil na bango, tout en oubliant qu'en restant orgueilleux ndenge baza wana bayebi te ke bazali attaché na bamalédiction ebele. Bokambi mboka, bokomisi mboka ndenge bokomisi yango ata mokolo moko te, surtout bandeko na biso bapoliticien.
bozo kenda na l'église boza koluba bino mpe boza bana na nzambe me nayoka ata mokolo moko te moko asengi ata pardon. Nakopesa exemple simple parce que frère moko abi na ngai il faut touchaka bafait oyo toza kovivre na société na biso mosala ya nzambe mpo bato bayoka mpo babongola mitema. Bascandale boni toyoki na mboka oyo surtout bascandale financier lobi awa nayokaki bandeko mosusu bazwaka mbongo na trésor public na bakarte oyo biso na yo ndeko toyebi te pendant que biso toza kopesa contribution na biso mpo na trésor public eza na groupe ya bato ndenge balobi bazwaka misolo na bango na trésor public me ntango batangi bango to ntango likambo wana ebimi est-ce que oso emoni ata moko na bango aleka na télévision aloba te ya solo ngai nazalaki na carte wana me nasengi bolimbisi na peuple congolais tomoni bango te orgueil toyoki bamosusu bakomokende kofunda na justice bakanga bato oyo babimisi likambo wana okofunda na justice malamu mais devant nzambe oloba na nzambe nini parce que oyo biso bato tozomona te nzambe aza komona yo nzambe ayebi motema na yo bien aimé natiki bapoliticien pembeni nazongeli bana na nzambe orgueil orgueil tant que tu demeures dans l'orgueil bien aimé okokoka jamais kolongwa na kati ya bamalédiction. Il faut te bakomi kitisa osenga bolimbisi epai ya nzambe mpo nzambe akoka mpe kokanga baporte nyonso ya bamalédiction oyo ekoki kolanda biso. Nalobeli lisusu attitude ya mabe oyo ezofungola lisusu baporte na bamalédiction ya bomoi na biso c'est le non pardon. Yo olimbisaka na yo bato te yo osengaka na yo mpe bolimbisi te ata osali mabe ata moto asali yo mabe yo ozongiseli ye mabe moto yo osali ye mabe tu t'en fous carrément de lui mais dimanche bamoni yo na église oke opesa baoffrande bamoni yo na église olati kitoko oke kobondela nzambe alobi si quelqu'un se détourne de la loi pour ne pas écouter la parole, sa prière même est une abomination. Bien aimé, yo oyo ozali orgueilleux, yo oyo limbisaka te, yo oyo ozana doute na makambo ya Yesu Masiya, yo oyo poni nzela na yo ya mabe ya Satana, yeba ete na miso ya Nzambe losambo na yo eza na valeur moko te. La Bible dit, la main de l'Éternel est mon coussete pour la kobikisa. Son oreille n'est pas dure pour entendre, mais ce sont vos péchés qui mettent une séparation entre vous et Dieu. Masumu oto boy ko senga na ngo bolimbisi etonga mir entre biso na Nzambe. Alors ce qui Nzambe aza côté na ye, biso toza côté na biso, masumu na biso ekangi Nzambe amona biso te, ayoka biso te, biso pe tomona ete toyoka ete. Comment veux-tu sortir de la malédiction? Okobima ndenge nini bien-aimé? Yo moko ozali ko s'infliger yango. La Bible est claire à ce sujet. Balobi, l'homme moissonnera ce qu'il aura sémé. Oyo yo loni, source ya malédiction mosusu yango wana. C'est entre la question du semis et de la moisson. Yo lonaka nini na bomoi na yo pour espérer moissonner quoi? Nayokaka bamosusu balobaka qui sème le vent récolte la tempête. Mais bien aimé, yo olonaka nini en tant que mwana Nzambe? Qu'est-ce que tu sèmes dans ta vie? Olonaka eloko nini mpe oza koespérer omoissonner nini? Soki naza na secret ya kopesa yo bien aimé, secret ezali moko to mibale. Ya liboso oyo sengeli olona na bomoi na yo. La première chose c'est ça, accepter Christ comme Seigneur et Sauveur. Et ensuite, dans cette acceptation, il y a des déclinaisons qui suivent. Parce que c'est la mission liboso obéissance
kotosa liloba ya Nzambe, l'obéissance à la parole de Dieu. Nzambe alobi mwana Nzambe avivaka selon le fruit de la chair, kasi selon le fruit de l'esprit. Il faut obéir et vivre ta vie pleinement avec le fruit de l'esprit. Cela inclut à quoi? Il faut observer liloba Nzambe et mettre yango en pratique. C'est le secret majeur qui peut te permettre, bien aimé, vous allez victorieux devant toute forme de malédiction. Aucun gaba porte nyos. Il y a ma belle pour des savons. Ça peut être aussi ma force spirituelle et à mal. Na ba esprit mauvais dans les lieux célestes. Donc au détail dans la prochaine émission. La commission Nzambe peut n'appeler merci d'avoir des cognos. Oyo balandi biso. Na kosukisa kopesa mbote na ndenge ya bo meseni na bandeko na ngai oyo nazalaka na bango na kati na losambo. Nakanisi papa Lionge, nakanisi mwana na ngai Christian, nakanisi pe mwasi na ngai mama Bea na bana nyonso, napesi mbote pe na bana na ngai babondelaka mingi mpo na ngai baza na mboka Paris, Nanfi, Nana, Nzambe apambola bino. Napesi pe mbote nayebi ki ayokaka lingala te me bakotraduire yango mama prophétesse oyo aza na Paris, aza ivoirienne, maman Stéphanie, napesi ye mbote mingi puisque abondelaki mingi mpo na ngai ntango nazalaki na bokono. Napesi pe mbote na mokambi ya etonga Christ Pain de Vie, pasteur Fouti, ye moto aformaki biso lokola évangéliste mpe ayebisaki biso to accomplir ordre suprême oyo Nzambe apesi, aller faire de toutes les nations les disciples. Yango wana nasilisi émission lelo tokomonana mokolo ya nsima tika ete Nzambe apambola moko na moko kati na bino. Nasukisi mpe na mbote na journaliste na ngai papa Nerle, ye nde aza kosunga ngai na chaîne ya télévision CMC. Nzambe apambola bino, mosala bino ekende liboso. Nzambe azwa lokumu. Amen.